Moté, tokutani lisusu, na nzela ya makila, oyezali, mongongo, te bilili na biso, bana ya bolingo. Na yeli susu pwete ya koyeba pona kosola isolo oyo etali buku ya bomoi buku oyo elobaka bosolo pwete Natina ya bomoi ya biso Natango oyo bandeko na ngai na kolinga mingi na koyebisa na bino boye bino ba oyo bokangami na bonyama Bolingi kozwa bwanya te. Pote. Bosangani. Na oyo. Ebenga mimindele. Nanzela. Yamakila. Nanzela ya oyo ezali kosalake lelo de mona difference ya oyo bino obengi bato ya ndenge na ndenge me eloko moko nazali koyebisa bino Ngayi nazali mokili. Pe nazali na couleur ya mokili oyo. Ezali ngayi. Lokuta oyo koti bino. Talandenge. Bobosani oyo ezali bino. Kebozali bato, bamokili, ba kin kimbangu, botalatina. Yango, bozali ko comprendre, pepe linda ko comprendre makambo nini. Oyo, bazali ko yebisa bino te. Bwanya. Bwanya oezali biso bande kulangai toko kiko sala eloko mokote soki to zongi bo mokote boko kiko banga ndenge bo lingi boko kiko mona ke bino ndebo yebi Na ba langi bozali koloba ba français ba langi ba anglais ba langi mbele bozali koloba Mais soki boyebi tina Ya bozongi mokote Kozonga bomoko Ezali pasi pona bino Ezali pasi pona bino Pwete bokangami na lokuta Talatina Ebele kati na bino. Ba yebi eke. Bo solo yango yezali. Me ba lingi kotika la na lokuta. Ba lingi kotika la na lokuta. Me bo solo. Ezali nini.
bosolo ezali na bana bolingo ezali na ba king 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 kimbangu oyo azali bokili ata bokangi yango bokuvuli yango na basima ndenge nini me ye wana azali butu ye azali moyi ye nde azali mokili oyo esengela bino boyeba makanisi ezali moto moto azali makanisi oyo ayaka kosala na mokili na ye oyo lelo bakosi bino Molimo ozali kosala physique et ozali kosala makambo ya molimo ozali makila oyo ozali bomoto na yo na kati ya mokili oyo ozali ya makila Oyo bengi mokili ya molimo oyo ezali yo ezali molimo Epointe Obima na kati na mokili na yo ya molimo Esengeli Obima epa ya mama Pointe o yeba ete ya solo. Yo zali molimo. E sengeli na yo. Kobima. E pa ya mama. Tala. E sika oyo bino bo bengi lelo yo. Bo zali koyeba te. Bo zali kokende. Pointe nyama. Akomi si bino. Yo zali na okaka moto ya pamba. Vokalde yo molimo tala lokuta ezali koya koboma bino pointe boye bino ezali bino te mbola oyo ezali motema ya ngai oyo na bengi yango mama Koba yako kosa bino lelo na makombo ya politiki tala ndenge bazali kokotisa bino lokuta mpona koyiba oyo ezali makanisi na bino bandeko boya tozonga bomoko Boya tozonga bomoko. Botika ete pote ya tira ete bozali komona pasi. Bozali kolanda matu oyo bazali kokosa bino. Oyo balati bomoto. Na yo bazali kokosa yo. Bakomisi bino. Basali ya nyama. Yo, mwana Congo. Oye bini suso ezali yote. Tala mama na yo. Tala esika yo. Opesa ki responsabilite na mokili oyo. Pointe yo, oya kotelema. Bakosa yo na makombo ya politiki. Oye zali ko tuble vina yomomo ina yo. Bande
nangai motema ezala kakati nangai mobali mais la libanda nangai motema na bengi yango mama mwasi nangai bana nangai ya basi ngai moto na bomba kayo mama nangai mais le kuta et talisi yo muto mosusu tala nenge le kuta et bosani si yo ke yonde muto sopaka makila nangai mais le komi ko fuka mela nyama oyo bo bengi Jésus Christ bokomi komota bana pokaka na bobungi oyo ekoti kati na bino lokoso oyo makoti si kati na motema na ngai oyo ezali mwasi mama tala ndenge okomi konegliger ngai mwana na ya mobali. Mais maman, yondo zali makanisi na ngai. Pono nana telema, nazala mobali, na koma ko kreye, na kati na mokili oyo. Ezali nde yo, oyo. Ngai na yaka. Pona benga malolo mokili, esengeli na ngai, na ya epai na yo, motema na ngai. Motema ekoki na kozala na mutu te. Motema ekoki na kozala na mutu te. Botala bino bakongole bisika nini oyo lelo oyo bokomi ko retrouver oyo bozali komona bokomi komona motema na bino esika nini motema na bino ekomi na moto na bino. Motema oyo ezalaka awa. Motema oyo mama ezalaka awa. Mais lelo yo motema ekomi awa. Tala esika bokomi komona eke makanisi ya bino ekomi komonisa bino lokola motema ezalaka na motu. Makanisi eyaka na mutu me evandaka pote ebima ebimaka wapi emandaka na motema nde eye kovanda na mutu talatina okomi kosala leloyo bozi mutu bopesi yango valeur tala ndenge mutu ekomi koyiba makanisi na bino. Bobo sani ezali mitema na bino. Bobo sani te bozali ba bolingo. Mais lelo mutu ekomi koyiba. Ekomi kotanisa bino te motema evandaka na mutu. Motema ekomi kovanda na mutu te. Botala esika oyo motema na bino evandaka. Bomona. Bobengi yango nkamba. Botala. Nazali kolekisa bino sikoyo. Botala esika oyo. Bino bobengi yango. Bino bobengi yango nkamba. Oyo. Bocheke. Kibokonzi. Evanda. Esika nini awa. Oyo bozali komona awa. Oyo. Bozali komona. Soyi bozali komona te oyo ezali nini tikala la kisabino malamu po bomona eke nyama
oyo asimbi puissance na bino lelo botala oyo bozali komona yeyo bozali komona yeyo oyo asimbi lelo puissance na bino oyo azali ko contrôler makanisi na bino bobengi esika oyo nini nkamba tala ndenge batongi église batongi église na oyo ezali motema esika oyo mwasi motema esika tobandaka batongi église tala lelo bozali koyeba te tina nini bozali kokumisa nyama pe tina nini nyama koteli bino adomine bino na kati ya mitu adomine mitema na bino akotisi bino lokoso mwasi akomi komiwa mbongo ata opesi ye otongeli ye babilding ndenge nini opesi ye nyonso ayebi te ke ye ozali mokili lokoso ezali toujours na kokontinue tala ndenge bozali kosala mpo boyebi te ke esika oyo nde bobandaki tozalaka makila tozalaka makila lelo oyo bopesi bokasi na bino nyonso na nyama tala ndenge nyama azali kosakana na bino akanga bino ndenge alingi afungolaka bino ndenge alingi tala ndenge azali kosakana na bino kiti ya bokonzi bopesi na royaume oyo bomengi yango bakimbangiste bomengi yango bakimbangiste tala ndenge bazali kosakana na bino tala ndenge bazali koboma bino yo Tshisekedi yo bengi yo ozali opposant yo bengi yo ozali opposant yo olobi yo ozali moto na mayele bobengi bino bobengi bino ba opposant oyo koto oyo bolobi bazali ba majorité koto oyo bolobi bazali ba majorité est-ce que bino boyebi tina ya kozala opposant Tshisekedi ngai nayebisaki yo mpe oyo azali kotia mutu makasi oyo azali kotia mutu makasi ya esika ya bana bolingo bazali koya mpo bokanisi ete bokomi nzoka nde nani bokomi te mpo ete bozali bokokomaka pe te mpo ete bozali mitu makasi bolati bonyama Tshisekedi ngai nayebisaki yo ezali malamu lokola ozongi na kati na kombo sokola maboko na yo na mabele sokola maboko na yo na mabele na bandeli yo liloba sokola maboko na yo na mabele mpo ete bana bilaka bazali koya kosikola ezali kombo bino bozali basali ya nyama bino bozali basali ya nyama mpe bozali koyeba te tina nini mbala oyo bokosopa lisusu makila ya bakongo te Tshisekedi nayebisi yo sokola maboko na yo na oyo ezali mabele ya kongo mpo oyeba tina ya emunzoto oyo elataki yo mpo oyeba tina ya yo moto mokili kimbangu oyo yo yebaki tina na ye te yo osalani banyama combien de génération yo ndenge ozali wana olingi oboma combien de génération bino nyonso na kati na politike bozali mayele te mpo na koyeba ete na kati na kongo politike ekozalaka jamais sokola maboko na yo na mabele bandeko na nga bisika bozali
Boye disa eke. Eloko eleki tika ezalite. Pe eloko eleki koyoka ezalite. Poete, mwana oyo, sokipe. Papa oyo, sokipe nyoso oyo kobe ngangai. Na vani liboso na yo. Na yeko ebisa yo. Na tina yava kongo. Ngayi na zali mvulisi. Ngayi na zali mvulisi. Na lomeli yo. Na bolimo nyoso tisekedi. Na maoyo nyoso mazali kolanda yo na siba. Baye baeke, Kongo eko tambo la kala politiki te. Poete, yo yemitina na opoza. Yo yemitina na majorite. Ngana kwa yemisa yo tina na opoza. Poete, buku oye zali buku ya bomoi. Elingye keba Kongo batambo la na bomoi. Baye ba na kosaka na oye zali bomoi na bango. Mokili na bango. Oye zali bango. Ba lati yango kolata. Toyaka to sakala. Ebino. Bokomi deja na tango ya kokende. Bolingi boye tufe ba Kongo. Tisekedi. Oye mitina na opoza. To boye mitina na majorite. Opposant, ce qu'on lingo zala opposant est solo. Yebati nan opposant, tala opposant est solo. Oyo, bakangi ye, na boumbu, na makanisi. Mwasi, akoti boumbu, na kati yankamba. Bakoti siye na boumbu. Ebino bozali kotala ba oyo nyoso bazali koleka oyo bozali kotala bango oyo bazali koleka oyo bozali kotala bango ba nyama makanisi na bino e komisi bango bato oyo bozali kowela la politiki na bango bazali ba nyama na forme na yo moto yo zali Kongo Kongo oyo zali libumu. Na kati ya ndako na yo. Bande kona ngai bana bolingo boyo kangai. Na kati ya ndako na yo. Oye zalini kamona buanya. Boye baeke. Bazali kokosa bino. Boye tetango ya kokosa. E zalini susu na bana o bazali koyate. Boko kisu na kokosa bana bolingo te. Boye teto zonga kala baumbu na bino. Bana oyo. Na yemisa kibino. Buku ya bomo yeye. Ekolome la kabino ba verite. Yo yemi tina na opoza. Mama. Oyo azali mama. Mama. Ye oyo. Oyo. Bakotisi salite katina ye. Bakoti si lo kuta katina ye. Bakoti si lo kuta katina motema na yo. Tisekedi. Katina motema na bino. Bozali kobenga na ba politicien. Ba docteur. Ba general na ba garde ndenge na ndenge. O bozali kosala politiki ya nyama. Opposant. Oyo. Okokaki kolinga teke. Lelo yo yo. Mokili. Oh yezali yo mobali. Oh zana problème. Oh koki ko zana problème jamais. Na motema na yote. Metala nyama. Alati nzoto na yo. Aye kokoti sa kaka salite. Nesika oyo mino mobendi. Nkamba. Tala mwasi. Akoti salite. Ye wana komi opposant. Numéro 1, Nesika Oyo, Bobengi Nkamba, Pete, Bavandi, Babesi comme ba royaume. Bangoyo. Bangoyo, basa ko pesa comme ba royaume. Tala ndenge basa ko kaba, makanisi na bino, oyo ke makanisi, e uta ka epa ya mama.
Moi si moi si ma kamakanisi pe azongi cela kayango e batali ko mona yo e ke tala bolingo ya solo yango ezali ko kende moi si wana soki a komi opposant na yo a ko depuis yo yo zali nzoto zali mokili tala ne ba ko kosa bino ba opposant na kati ya politique ba majorité boza ko ba teke majorité zali nini majorité zala ka mokili oyo zali. Yonde majorité. Bande Golangaï. Ezali Mawa. Yakolo balelo gouvernement en place. Gouvernement en place. Oyo bino bozali kopesa nyama lokumu. Oyo bino bobengi kanambe. Azali nyama. Mais comment vous pouvez vous comment le consortium le côté là que vous créez nzambe nano créa et le côté bazali ko yiba bino makanisi ba kangi bino na nkamba et que bazali ko tika bino bon comme ça ba Obama oyo ba nyama le ko la batu le ko bazali ko zonga nyama pe bazali ko ba nene mi bokoki ko s'en sortir te yo zali bolingo. Bolingo, eye ba na ko kontrole, oyo, ezali lokuta. Oyo yaki na banzela sambo, talandenge komi ko detwire yo. E komi ko pesa yo mawa. E komi ko pesa yo mawa. O komi ko lata ba cravate, o komi ko lata ba costume. Oyo, ezala ki kaka yomoko. Soko zala ki kaka yomoko na mokili na yo. Soki nyama lelo ya kite na forme na yo. Oyo nyo soye, azali ko sala. Nyama, azalaka na oyo bolobaka. Oyo ba koko na bango. Yo zali koko. Yonde ko zali ko talangayi. O zali koko. O zali ko sala nini. Na bambula oyo. Ba pesi yo. Oye mi te ko sa galambou la te. Tala ndenge, o komi yo koso, o komi limite. Papa pesi yo bambou la. Yo komi na, ba age, komi yo kola, ba 50, ba 60. Bande kolangayi. Ba na bolingo. Nazali ko yebi sabino lelebo yeba. Eke moto oyo. A komi na 40, 45. 50 ans. Soki. Akangami na bonyama. Ezali. Ete nzete oyo. Esi e bimi misisa. Oyo esi e koti na misisa. E koti, e kangami, e telemi. Tala monene. Yo oyo ozali ngai ata oyeli ebwania akoyoka yote ekosengela na yo moko nde oyeba yo moko de oyeba na kozonga. Na lokuta nyoso ememaki yo. Na mabe nyoso yo tambo ya tunango. Esengili na yonde. O yeba na kozonga. Pona kwa yeba eke. Na tambo ni na mabe. Na tambo ni na lokuta. Esengili na luka oye zali ngai. Bonsomi na ngai. Tina na ngai nini. Na yaki kosala. Kati na mokili oyo. Bande kona ngai. Yo mwana papa zali kolobake yo zali yete yo la ninzela na yete conseil nini yo ko pese pa ina ye mais papa yebite ka kangami na kubunga papa yebite ke banyama basi ba domina ye na vinyo so ya zali na yango kotambo yo zali na yango ba classe ya nyama. Makanisi nyama si akoti sa ye avandi sa ye na makambo nyoso azali koloba français amoni lokola ke ya si sa ba diplome nyoso nzoka ndebo nyama
yo. Ezali yo king king kimbangu. Oko prouvé en wè pa enani. Pointe to mota makaba zoba. Poto ya kosa ma yole na kati na mokilo ezali biso. Yango to bengi yango makanisi. Oye tinda kabiso. To sala, to kreye. Metala makanisi na bino. E kangami. Motema na yo. E lati nzoto. E lili na yo. E bibili boso na yo. E yebi mempa yo. Oye kenkamba. Eza niko pesa yango no kumu. Mikolo nyoso. Eza niko fuka mela. Bino boza niko fuka mela ngo. Bakimba nyiste. Bakanga bino. Oye ke baza niko sala. Mosala ya nyama. Ba pesa ka no kumu ya nyama. Oye boza niko mona eglizi oyo. Eza li. E koka niko vanda wana te. E koka niko zana kati ya mbola te. Oye kombo yango eza li mbola. Bakoka niko tonga eglizi oyo na kati ya mbola te. Eglizi oyo. E kobuka na. Bino bobo bengi ba royon. Bana bolingo ba ye. Bana bolingo ba ye. Poete, na ko rekipere oza ya bango makanisi. Na ko rekipere oya bango makanisi. E bino, bino. Soki mo zali ko tsa mutu makasi. Ngai na zali mvulusi. Na zali mvulusi boye bakitina na kombo la kimbangu te. Bino bozali basali na nyama. Boyebi tina na kimbangu te. Bino babengi bino ba incarnation. Bino babengi bino ba kombo ya ndenge na ndenge. Ba nzambe ya ndenge na ndenge. Ya lokuta. Yo. Maladi oyo. Ya oyo babengi. Maladi ya tiber. Diabétique. Ezali maladi ya banyama. Ezali maladi ya banyama. Poete nga inzambe. Nasala ki lilala. Oye ezali ya sukani ya mezir na ngai. Nasala ki oye bengi. Pom. Ezali na mezir ya sukani na ngai. Nasala ki koko. Oye ezali na mezir ya sukani ya ngai. Me lelo yo bino. Boko mi kombe ya maladi. Oye banyama. Bazali kwa kokoti sabino, bakisi, babiloko na bango bazali kosala. Pointe bino, bo bengami likolo ya banzambe, bo manipelaka toujours banzambe. Makanisi, e yaka na mutu. Me utaka na motema. Pointe tinda na mutu. Oyo yangai moto. Poye sala makanisi ya makambo ya malamu. Metala lelobo komi si motema. Nakati ya mutu. Oyo komi kotinda bilo lelobo koma wa pede. Basi na basi ba komi kobalana. Mibali na mibali ba komi kolalana. E yo si seke de zaliko ya. Yo kami si yo. Nkamba wana loko ya zalikaka nkamba. Oye kangi. Peuple Congo na bohumbu bisika nyoso bazali bakoka komona bolamu te bazala kaka toujours na se ya manyama oye bobengi mindele yo kanisi yo okoya yo zali motindami yo zali motindami po yo obiki sa bakongo na bonyama oye lati yo ezali mawa. Ezali passi pe mawa. Ezali passi pe mawa. Bande korangai. Oye bino bozali ko comprendre te. Oye bino bozali ko comprendre te. Oye bo bengi bango ba jeunesse ya lelo. Bazali sou ba jeunesse oye bino bo kokiko sakana te pe le ko manipuler te. Bon, mais ma gamme, on a le coûté à politique. Kaname yo. Yo zali nyama. Yo zali nyama.
Nyama wa koti kati nangai. Nyama wa koti kati nangai. Poka kana bana wa bapesi yon zela. Ba vandisi yo. Bapesi yon okumu yon nyama. Yo katumbi soki Moïse soki katumbi oyo ozali nyama. Poka kaba vandisi yo na bana oyo ngai na kozanga koyeba lokuta oyo lati bango likolo koso ya bambongo bakangami na yango ba papier na ba ink papier na marker e bino bozali koloba ke bino bokoki ko dirige peuple Congo bino boyebi Congo. Bino boye mi Congo. Yo zali nyama. O la ti forme nangai. Yo yako dirije nani. Motema nangai. O ye zali ngai. Congo. Ye zali libumu nangai. Nabanda kana motema nangai. O ye zali mama. O ye zali mama. Na yaka kovanda na libumu nangai. Na yaka kovanda na libumu nangai. Po ete na sakana. Na mokilo ezali ngai. Bisika nyoso ezali ngai. Epesa meli ngai. Mwana nelaka mwana bolingo. Nkinkinkinkin bangu. Bino, oyo mozali koya kokosa. Liboso na batele, pona koloba ke bino bana bolingo, bino bana bilaka, boyebi tina na bolingo, mwana bolingo, abundelaka bolingo na ye, esika oyo bokangi, yango bopesi kombo ya nkamba. Bana bolingo, bazali koya, bazali koya, esoki bozali na moto makasi, soki bolingi koyoka te, bande konangai, ennemi ya Congo, ezali kaka, Congo ye moko. Me poete, na kola kisa yoke ya solo. Oya zali na makila ya kimangu te. Oya koluka kolia komekabana bolingo. Banking king kimbangu. Yo balati suwa makila nyama. Yo ba koti sur la salle d'échange ya makila nyama. Poka mozali ko balingala. O lingi ko zongi saka. Ba Congo, ba mokili. Oyo bengi ba nzambe na boumbu. Bana bilaka bazali ko ya. Bana bolingo bazali ko ya. Boko beta mafimbo. Boko beta mafimbo. Yo kanambe. Bino ba nyama oyo ba katumbi. Soki ba Moïse, soki ba nani. Bino nyoso. Boko beta mafimbo. Pe bozaine sika ko kima te. Ba kima kamokilite. Kima ba oba yebiyote. Bomana ba oba yebiyote. Me biso. Tozali ba mokili. Mayele oyo tozali na yango. E kokani jame. Na mayele oyo bozali komola lokola ba Tshisekedi. Ezali na mayele oyo bino bozali komona te. Ya batata wa bomoni ke. Oh, asala. Ya azabanda opozan lelote. Abanda opozan kala. Tozala kaba koko. Pe. Toke na kokope maba koko. Tshisekedi. Sokola maboko na ona mabele. Poete bakarate. Ozali ko zonga mabele. O bomi makila. O sakrifye makila ba Congo. Oyo nyoso bosalaki. Lelo ba Congo ba yebike. Bazali nsusu na makamu ya politiki te. Opoza ya solo banda ko bongisa. Na oye zali motema na yo. Ebengami mwasi na yo. Mama.
Tala ndenge ba nyama, ba latini bino ba costume, ba zali kokosa bino na makamba ba opposa, na makamba ya kilikili, po bozala troublé. Ba misusu bazali koloba. Oh Sami Nduki. Tokoki na kosiko la Congo te. Sami Nduki tokoki ko soa Congo te. Ba nyama, ba zoli biso. Ba zui ba poste, ba placer ba poste yo so tout. Ba nyama ba vandi vandi. Nyama. Azali nyama. Ngai. Na azali moto. Bolobi na ngai. Koloba koloba chipa. Bozongi sa mitou na bino esika moko na nzoto na bino. Pona koyeba eke, liloba, ne sala ki mokili. Mokili oye sala makina liloba. Petango nga zali koloba, yo nyama, ozali ko tia teti na ngayi. Mokili oyo, ezali ngayi, eko beta yo bisika nyo so yo bombani. Mo pepe, oye zali elima ngayi na tindaka. Mbula ezali elima ngayi na tindaka. Po ete na makambo nyonso bali kosala na ko empêche bino. Ngayi. Na kolakisa bino ya solo ke nazali mvulusi. Oya ko simba makila ba Kongo. Esili pona bino. Ba nyama bino bo pesi ba Kongo, ba Ameriki, ba Angleterre. Bipay na bipay bo bengi ba komba ba France, ba Belgique. Nazali ko troubler mutu na bango. Tango ngai nazali ko kite ne sika oyo. Nazali ko zonga na kati na Congo. Bino nyoso. Oya ko tia tete. Ako tia teti. Tembe. Ala kisa ya solo. Ngai na ye. Nani ya benga mi vulusi. Po ete na ko kanga minu na maboko. Poete na kobeta bilo ni boso ya banzambe wa bilo momoni si pasi. Na kobeta bilo ni boso ya banzambe wa bilo momoni si pasi. Boti kakiteti, ezali na tina te. Kongo, ezali oyo toyaka. Toyaka kosakana, toyemi politiki te. Esegeni na biso, banda bolingo, tozonga. Oyo tozali ko zonga a zero. To zonga. Bo moko a zero. Po ete to bandela. Oyo zali biso. Mokili. Moto. To sikola. Mabele. Oyo zali Congo ya sika. Mabele ya sika. Biso bana Congo. To yebi. Oh yezali biso. Yango yo nazali kola kisabino. Yezali na misapi. Yango soki na tchembo ye. Eli kola kisayo nyoso. Soki na tchembo boko nangai. Eli kola kisayo nyoso. Eli kola banini. Tozali oyo tozalaka. Biso ba oyo. Ndenge tozalaka. Mokili yezali biso. Atana maboko ya pamba na kola kisayo. Elo binini. Mibeko. Misala. Bolingo. Oyo. Bolingo. Oye zali makolo. Oye zali makolo na biso. To yaka poto vanda. To sala. To solola. Oye zali misala. E yaka na maboko poto sala. Motnoko. E ye koloba. Po ete to zali bolingo. Miso etali. Motema etindi. To sala na bolingo. Po ete to zala ka bolingo. Bino ba oye bozali ko tia teti. Bino ba oye bozali ko mona eke bino. Boko benga muta liboma. Me liboma oyo. Ele ki ma boma na bino bozali ko kosa na eba politiki. Bande ko nangayi. Nazali ko yebisa bino. Liboma oyo. Ele ki ma boma na bino bo kosa na kanaba politiki. Parce que bana oyo bazali koya. Bayebi. Bayebi. Nako kontrole oyo ezali bango.
Le coutan yon se koya na gauche, na droite, ba yemi na ko maîtriser en gros. Na yemi sa kibino. To kimi mbangu na banyama. To tamboli na banyama. To sali yo to koke ko sale na banyama. To boti na banyama. Mais lele e komi tango. Yako sikola. Oyo ezali biso. Bosolo bolingo. Et ce qui bino, bozali koyo kate. Bozali na mutu makasi. Ya kolanda bilanda landa. Ya ba oyo balati ba costume. Ya ba nyama oyo balati ba costume. Ya ba nyama bazali ko sala. Po ete bo kangami na lokoso. Ya ko koma. Ce qui ndenge nini. Ba Congo. Ba na bolingo. Bazali koya ko sala misala oyo. Ezali ya bango. Bazali ko ya ko sala misala oyo e sengela kina mako basala po ete Congo bazali ko comprendre te Congo wana soki kaka bazali ko continuer la politique bo ko sala elo kote pe bana bolingo bakoya na bafimbu soki bozo cha mutu makasi bo ko beta ma bafimbu bo ko beta ma bafimbu. Po ete bolati bo nyama. Po nyama. Ayoka. Soki oza ko tika nyama. Ako tchaka riteti. Oyo ezali na mutu na makolote. Me moto. Ayaki na mokili. Po na ko discipline nyama. Po nyama ali ko yoka te. Ako zwa mbano na ye. Po ete biso. To ye. Kota latina. Yako bate la mama. Yako bate la weza yi motema na biso. Po ete soki to bate leza motema na biso te. Tala nenge to zaliko kufa. Na ba AVC. Oko yako kuta mwasi. Ake yiko bima. Na mobali mususi ni koloka ya mongo. Akabi nzoto na ye talandenge ami komisi mokili oyo e komi na kokota complexe ya kopakola kama produit ya kokumi saka nyama oyo yebe ata tina mobali na yete nyoso wana ezali nini bakangi bino bokoma baumbu ya makanisi. Talatina, oyebi ete na kobate la richesse na yote. Oyezali mwasi, mama. E yoloba, ozali opoza. Ozali koyebi sabana ya Congo. Bomizu en charge. Motinda minini, ayebi sakabana. Papa nini yasa koyebi sabana na ye. Oya yebi ke banda basi ba yiba bango. Soki papa yebi pena ke banda oyo, basi la kokosama. Soki papa yebi ke banda oyo, bazali kotambola lolenge sengeki na bango batambola te. Papa wana, akoyebi sa banda ke, bomizu en charge. Bino ba oyo bazali kokosa na baboma ya bakombo ya ba president. Oh politique, ils n'ont rien à voir dans mon limo. Ma kambo ya ma religion et ma église. Religion, politique, ils n'ont l'okuta. Mouumbu ya nyama oe bokota. Vino ban zambe. Boko miko fukama, bifukama, fukama. Po ete bo zangi bwanya. Bakangama kanisi labino. Bakangama kanisi labino. Tala batondi sabino plaisir. Esika ya makanisi. Ozali ko kumi sakake loko nyama sali. Oyo ke yo ko kaki ko laksa nyama ke ya solo. Mokile zali yo. Yo ndo ko kaki ko sala.
ozwi motema ovandisi yango na mutu ozali koloba ba français belé omoni lokola yonde okoma yonde ozali mayele mayele ya nyama oyo bana bilaka bazali koyako la kisabino eke botamboli na bonyama lele komi suka na bino et soki bozali ko continuer na soif ya kibokonzo bolati bino soki bozali ko continuer bana bilaka bakola kisabino ke tango bazali ko yana kombo po ete na kokomba Kongo po na kokomba wezali place bo bengi nkamba po na kokomba wezali mbola mitema na bango bakola kisabino soki botie mutu makasi boko beta mapote boko miba nyama. Bande konangai. Oye zali biso. Boko koti sa biso suna ba jea kofuka ma yako sambe la te. To zali ba mokili. E komi tango na bana bilaka. Mvulu sa yemisa kibino. Bana bilaka. Bana bolingo. Bako ya. E tango bana wana bako ya. Bazali ko ya. Kosala nini oye zali bango mibeko misala bolingo oye zali biso ya kozonga bomoko ebino oye bolati bonyama bobanda kozonga sima poete bazali na posa ya kobeta binote me soki botse mutu makasi ba kobeta bino. Bozonga, botika makamura bina ba politiki. Botika makamura bina zangatina. Po ete mbaloyo, boko so palisusu makila ba Kongo te. Ba nyama obo mwona ki lokola ke, ba zali ba superiere na bino. Obo yaka toujou, na konsey na konsey. Lelo mvulusi, asuki si bango, bako zaka trouble na bo moto elata ki bango. Bako zaka kaka tuble boye. Na bako stimi na bango. Na makamunyoso. Bako banda komboma na bango na bango. Mbwa swe mbwa. Soki bino. Bolingi koye banga ite. Kongo. Mola. Kinki. Kimbangu. Boko banda komboma na. Na kwa kisabino ke mokili oyo. Elate kinga inde. Na nzoto ezalinga i. Na kota isa bino ke mokili oyo, ezali ngai, na mukuse ezali ngai, na molayo ezali ngai, to na kantite nini bozali koyeba te, ezali ngai. Bokomisi esika na ngai ya kosakana. Bomona kangolo kola jebobi misaka ngai mai na miso. Esili pona bino. Eloko nyoso. Na lo bakala bino za kana e bandeli pe na suka lele komi tango na suka tango za likoka mongongo ya mwana oyo abenga mi mvulusi papa na bino aye ko tia bolingo kati na bino me soki bolingo yo kate ezali mawa po na bino ezali mawa. Pwete bo mengo oyo, ba miecho bozali ko wele la, ba papier oyo na ba marker, oyo bozali ko wele la, bozali ko ndima ko kaba makila na bino, pona ba papier zangatina. Oyo bo ebi etako salate. Eko bote na bino mawa. Boyoki bandiko langai. Boyoki. Pe bo moni. Bana bolingo. Oye sika nyoso bozali. Oye baeke. Ngonga na bino e koki. Ngonga oyo. Tozala ki kozela. Pona ko kende. Kozonga bomoko. Yako siko leza li miso Kongo. Yango oyo. Ebe la mi. Ebe la mi. Poete bango. Bako beta ba miziki na bango. Bako sala kwa onyoso tu. Ba yebi tina na Kongo te. Teta tina Kongo. E yebi bango te. Mokili oyo. Ezali biso. Bana bolingo. Bana bilaka.
ngonga ya biso ya kozonga pona kosikola o ezali biso ya ngoyo ebelami matondo losako bisika nyoso bozwami.